Tebele, bisika bozolanda biso na programme na biso ya Elfi Cooking Competition. Ba oyo nyonso boza en ligne topesi bino vraiment bambote ebele pona oyo etali programme na biso topesi bino bambote ebele. Alors lelo eza vraiment journée moko très important parce que tozolobela oyo ezali thème moko important makasi oyo tozolobela lelo parce que lelo tozolobela ba oui na cadre ya compétition na biso tomonaki ke eza malamu mingi tolobela ba biloko oyo tosalelaka na cuisine na biso eya na biloko mingi par ignorance bato bazoyeba te azoyeba utilisation nango te azoyeba bantité nango te yango ezokoze dégâts ebele na santé yango tolobelaki Elfi Cooking Competition oyo ekoaide biso po toyeba biloko nini toutilisaka na kolamba na biso spécialement kolamba ya baafricain. Alors yo pe moto oza intéressé ya koparticiper na compétition na biso oza les bienvenus donc liste na biso eza ya kokangama te yaka toza na besoin ya apport na yo oyo koki ko apporter. Merci pe na ba mama o nyonso déjà basi ba participer. Alors lelo tozolobela thème moko très important. Huile nini esengeli yo o utiliser na cuisine na yo. Merci na mama bio parce que yonde nazaki no la fois dernière pour na programme na biso lambaki en tout cas beaucoup mona kana ba image bino moko musala mama salaki. Merci beaucoup na mama bio musala na yo ekende vraiment liboso na moni passion na dévouement ya musala na yo ndengo lingi musala na yo. Merci beaucoup. Alors lelo tozolobela vraiment ba huile nini esengeli yo o lambela. Donc nazanga mon côté avant na banda nazo introduire papa na biso otoza na ye a se présenter vraiment na mokuse parce que to lungi vraiment tous doit tantôt expliquer makambu ya ba huile. Donc nazo pesa papa maloba a se présenter ye moko bongo tozo kota na vif sujet na biso to yeba huile nini yo koki ko utiliser oyeba ba catégorie ya ba huile ba valeur nango biloko wana nyonso tokolobelango na kati émission o po soki osalaka erreur na elambeli na yo okosala susu erreur te na ba choix ya ba huile na yo. Alors na pesi mbote na papa aza à côté papa opesa bato bazolanda biso mbote o se présenter. Mbote mingi maman Nicole. Merci na invitation ngai komona ngai monsieur Séverin Tumba nazali membre ya jury na compétition oyo Venix ezosala na oyo etali Elfi Cooking na tina wana nde na eko participer na émission oyo pona kolobela oyo etali bongo mafuta huile de cuisson donc mafuta oyo esengi tolambelaka en tout cas Kombo nani olobi papa? Séverin Tumba. Monsieur Séverin Tumba. Ok, lelo toza na plateau na biso na Monsieur Séverin Tumba, ngai moko mama Nicole Tumba naza awa. Donc lelo tozo lobela huile nini tope mafuta nini esengeli na yo o utiliser na cuisine na yo. Donc bon na bino moko na kati ya plateau na biso toza déjà na ba mafuta na biso o tokolakisa. Eza penza ba mafuta oyo to mesana kosalela mingi o to salela na ba cuisine na biso yango nde tozolobela lelo. Peut-être que par ignorance o utilisera sans que oyeba mais lelo to lingi oyeba par rapport ya ba mafuta eza lolengi nini parce que toye awa te tolobaka kosalela mafuta ebelete mais il faut d'abord o comprendre pourquoi bazolo ba il faut qu'on utilise pourquoi faut qu'on ça pourquoi il faut pas boy donc to lingi vraiment ezala oye banano o comprendre loko yango comme ça o ko utiliser yango malamu po oyebi yango déjà ndenge nini ezali. Alors papa lelo thème na biso ezali huile nini tope mafuta nini tokoki ko utiliser. Alors pourquoi d'abord thème oyo tokoti nango na yebite soko koki ko expliquer biso par rapport ya thème na biso ya ba huile. Merci pour la question. Bino bandeko bozolanda na sengi bo liker bo partager pour esa émission quand même important. Moi volume père papa. Toponi thème oyo ya huile de cuisson to ma futa o to lambelaka pour esa vraiment important surtout pour na biso ba congolais ba africains surtout na ba habitude alimentaire na biso na ba habitude culinaire na façon na biso bien kolamba en tout cas presque recette nyonso to salaka to zananga te ko tia mafuta et parfois pe mafuta ezwaka place monene na ba recette na biso de sorte que to lamba yango parfois en grande quantité yango wana esengeli to yeba po na ba mboka misusu lokola poto tozali
tozoyoka makambo ebele par rapport ya mafuta na santé. Donc tozoyoka okolia mafuta te, soko le mafuta mingi, oza na cholestérol to kokobela, makile kokangama. Donc une chose est vraie, photo yeba po consommation to pe utilisation mafuta na ndenge mabe ekoki pe ko nuire na santé na biso ekoki ko provoquer ba maladie msukutu ya pasi oyo ba msusu pe bazo kufa nango. Donc yango eza vraiment important to lobela mafuta oyo esengeli to utiliser pour la santé. La fois passée papa alobelaki babiloko oyo otolobaka énergie to pe ba calories otokotisaka tango toliaka. Tolobaki ke bato ebele bakotisaka ba calories ebele na kolia na bango. Or minimum oyo par exemple moi si akoki olia na journée oko dépenser oko lia 2000 à 2200 calories. Mobali oko lia 2300 2400 jusqu'à 2500, ça dépend ya ba activité pour salaka. Moi na akoko manaye jusqu'à 3000 calories. Aza mwana a dépenser ba calories ebele, a travailler mingi, a bouger mingi, a ko dépenser à vous. Alors ce que totali bien na biloko na biso ndenge to lambaka, omona ke parmi biloko o eza na calories ebele eza bongo ko to bengi mafuta o lobaki ba lipides. Eza mafuta ndezo contenir ba calories ebele. Yango to mona ki kezalaki important to banda na yango parce que yango ne eza danger d'abord parce que mafuta eza très dangereux pour la santé, eza bien mais ça peut na conséquences nango. Yango to lingi to lobela sikoyo likambo oyo etali mafuta. Alors to zongi si susu maluba na papa bakolakisa biso ba mafuta oyo toza nango likolo mesa abanda sikoyo ko expliquer biso na likambo oyo etali mafuta. Merci pour la parole. Na biloko to liaka na alimentation na biso ba catégorisamo en 3 groupes. Donc toza na ba oyo to benga ba glucides to pe biloko kolia to pe bilei oyo ezaka na sucre kati nango. Toza na ba protéines oyo ezaka na ba protéines, toza pe na ba lipides oyo ezaka na ba graisse to pe ba matière grasse donc oyo to bengi mafuta. Siko na ba catégorie on a misatu eza mafuta. Troisième catégorie ba lipides nde ememelaka biso ba calories ebele koleka na nzoto. Donc yango wana eza vraiment important to yeba ko sala attention na o itali ba mafuta parce que ba calories eza lokola ba source moka énergie kotaka na nzoto pour et travailler mais ce qui est comme ebele trop et comme nuisible na nzoto yango bomonaka ba maladie eza ezokomaka ebele. Mais chaque fois bazoloba likambo ya mafuta hermo tozoka basanga ba cholestérol et comme il kobangisa bato bakomi l'impression que c'est comme si mafuta eza mabe. Or mafuta eza penza mabete parce que mafuta eza lokola source d'énergie. Une fois tozo consommer mafuta tango ezokota pe na nzoto epesaka nzoto énergie et puis epermetaka fonctionnement ba cellule ya nzoto mobimba ba organe po ndenge tozala nzoto na biso eza lokola moteur moko boye chaque partie ya nzoto na biso babengaka ba cellule ezala na besoin ya mai ezala pe na besoin ya mafuta mpona efonctionner ndenge nani baoyo ba chrétien bazala na besoin ya mai liloba na mafuta molimo. Donc tozala na besoin ya mai tozala besoin pe ya mafuta. Sikoyo mafuta air moko tozala nango besoin na quantité moko boye po servir biso ba réserve énergie. Yango tomona mutu ka beni makasi nzoto ebundi et dépenser énergie po ebundisa maladie omona mutu akoni. Donc oyo mutu a perdaka wana ezala nde graisse to pe ba réserve ya énergie. Donc graisse eza pe important et apport ya graisse pona tozala na graisse on ezaka important et libanda nango eutaka na mafuta. Donc en consommant de l'huile, l'huile wana ekendaka pe kopesa biso réserve ya énergie na nzoto. Ndenge lobi ko consommer huile eza mabete eza bien parce que nzoto na biso eza na besoin eza na mafuta parce que nzoto na biso eza lokwa mécanique. Il faut mafuta ezala po nzoto pe ezala bien sote nzoto ekoma makasi. Il faut mafuta ezala po douceur pe ezala na nzoto. Mais le problème qui est là, comment ko utiliser ba huile yango. Et puis ba huile nini
eza malamu et puis ndenge nini esengeli na biso tosala mpo tolambela bahuile yango donc nayebi te toza nano na bahuile eza awa soki nakoki koprésente nano bahuile avant tokota mpena na kati ya sujet na présente bahuile donc bandeko bozolanda biso awa toza na huile na biso awa eza huile ya kokoti eza huile ya kokoti na anglais tolobi yango coconut yango oyo toza na huile na biso tobengi huile d'olive eza wana toza na huile na biso oyo bamama congolaise ebele balingaka kolambela yango eza rouge balobi eza huile de palme tokodécouvrir yango kaka awa lelo totala vraiment estce ndenge bakomi elfie for cooking estce eza mpenza bien tokodécouvrir yango na émission oyo et puis toza na huile na biso tobengaka vegetable oil donc huile végétale et toza lisusu na huile na biso oyo tobengaka sunflower nayebi te na français babengaka yango nini papa oyo eza nini sunflower na français nayebi te huile de tournesol huile de tournesol voilà mafuta mbila tomemi te parce que tobosani yango donc mafuta mbila mpe tokoexplike likama mafuta mbila donc voilà un peu bahuile oyo tomekaki komeka toza mafuta mbila toza mpe na mafuta ya wangila mais désolé tomemi yango awa te alors papa tolingi tokota vraiment na deep sujet toyeba likambo oyo etali mafuta soki okoki koexplike biso siko voilà ntango nazali kointroduire nazalaki koloba nazali kopesa importance ya mafuta mpona énergie na nzoto mpona fonctionnement ya bacellule mpona mpe efavoriser même fonctionnement ya bamikuwa bamuscle mpo bacellule eza biloko ya mike mike mais baorgane na biso bamikuwa bamuscle eza mpe na besoin ya mafuta donc nzoto ya motu fo tomeka koconsidere yango lokola moteur moko boye donc tous exemple ya moteur lokola ya voiture donc voiture etambolaka na carburant mais na kati ya carburant epai na biso eza lokola bilei na kati ya carburant wana mpe apart carburant na voiture totiaka mpe mai mais toza mpe na bamafuta na kati ya voiture toza na mafuta frein toza na mafuta ya volant toza na bamafuta mpe oyo etambusaka moteur mpona koevite oxydation mpona koevite libende eserouye ndenge etutanaka wana ebanda koliama ndenge tolobaka donc na lingala mais touti olobake toza na besoin ya huile mais na cadre na biso ya kolamba huile nini toza nango besoin po bahuile eza ebele ya modèle na modèle donc le vrai problème oyo ezali par rapport à bahuile ezali koyeba huile nini eza meilleur huile nini tokoki koprivilégie mpona kolambela ozomona parce que bahuile yango ekokani nango te ekokani te eza na apparence ndenge moko mais eza différent ekokani te eza ba qualité différente d'abord parce que matière première oyo basalelaka yango eza différent ozomona mafuta mbila basala yango na mbila ya koko basala na koko huile de sésame basala yango na wangila huile mosusu mpe ezali basalaka na nguba huile mosusu basalaka na masango donc eza na bamatière différent donc il faut oyeba ke ndenge eza différent bongo mpe ekokani te donc eza na toloba bacritère moko boye to biloko moko boye oyo ekopermettre biso toclasse bamafuta todistingue yango mpe tojuge yango toyeba nini ekoki kozala malamu mpo mafuta mpena ya mabe eza te mafuta ya malamu koleka mpe eza te mais tokoki koyeba ke oyo eza mwa malamu oyo eza mabe moke voilà toloba ndenge wana mpo mokili yango tozovivre biloko nyonso eza na baavantage nango omona mpe quelque part ekoki mpe kozala na mwa inconvénient donc lokola tozosunga bandeko na oyo etali koyeba huile nini kosalela donc tozomeka kosala classement ya bahuile na poko ya lelo sikoyo tokozala na bacritère misato oyo bato basalaka musala ya ba yango nga nalingi natuna yo papa parce que olobi sikoyo tolingi tosala classement na oyo etali bahuile oyo ndenge toprésente alors classement wana bacritère nango eza nini est ce que critère nango eza par rapport ya prix nango est ce que eza par rapport ya matière basaleli yango eza par rapport ya quoi soki okoki koexplike biso non parce que moto mosusu amonaka classement yango eza ndenge nini donc explike biso classement wana tozosala yango en fonction de quoi voilà donc mafuta baklasaka yango d'abord par rapport à composition nango bamafuta ezalaka na matière moko na kati babenga yango ba oméga 3
na ba oméga 9 to pe oméga 9. C'est-à-dire eza ba composante moko ezala na kati ya mafuta oyo esungaka nzoto po na nzoto ezala lokwa na mafuta bien na kati po mafuta nyonso toliaka quelque part ekendaka kosangana na mafuta mosusu nzoto esalaka mpo nzoto efonctionne babenga yango cholestérol. nayebi ke lelo bato ebele so bayoki kaka nkombo ya cholestérol bazokanisa kaka eloko moko ya mabe mais déjà nzoto yango moko esalaka cholestérol. sikoyo par rapport à biloko toliaka toyebi ke toza na bon cholestérol toza mpe na ba mauvais cholestérol ozomona. donc toza na cholestérol sanguin oyo nzoto yango esalaka partir ya foie, toza mpe na cholestérol alimentaire oyo eutaka libanda. sikoyo oyo esalaka nzoto mwa mobulu souvent ezalaka oyo eutaka libanda. donc toza na cholestérol eutaka partir ya foie oyo foie esalaka naturellement. yango wana donc soki oyoki cholestérol kobanga mbala moko te. ndenge nalobaka toujours eza lokola soki oyoki tension elakisi maladie te. tension normale ezalaka soki ekomi anormal nde ekomi mabe. cholestérol mpe ndenge moko cholestérol soki eza nango dans les normes problème eza te. donc soki oyoki cholestérol koningana mbala moko te. donc classement ya liboso eza par rapport ya composition ya bamafuta na matière oyo babengaka ba oméga 3 na ba oméga 9. siko papa oméga 3 wana parce que na bamafuta ebele soki tozokende osomba komona bakomi oméga 3 oméga 9. donc oméga 3 wana papa mekane kolimbola yango nano mwa moke est-ce que eza bien tout ça ndenge tomona yango. donc soki omoni bakomi oméga 3 eza eloko ya kozwa tout ça explique même na basardine omona sardine na huile ezo contenir oméga 3. oméga 3 donc eza na composante moko eza na kati ya bamafuta oyo ejouaka lokola rôle ya antioxydant. antioxydant eza nini? ndenge tokotaki koloba nzoto eza machine soki machine eza huile te, soki machine eza na mafuta te machine ekoki korouiller. donc nzoto na biso mpe eruyaka parce que soki mafuta bien ezokota te to mafuta ya mabe mpo mafuta mosusu eza na baoxydant na kati. donc nzoto eruyaka. voilà nzoto eruyaka. bomba nano explication wana omoni ntango olobi ke nzoto eruyaka touti kozwa baka ya dese moto akufi nzoto eruye eruyaki atambolaka ne azalaka ne bien aza en bonne santé mais na kati nzoto ese bebi nzoto ezalaki eruye. donc ntango akei na hôpital boye batali ye balobi nzoto na kati eza deja eruye. donc tokoloba mpe ke babiloko ndenge toliaka ekoki mpe ekoki kocontribue ke nzoto eruye na kati. koruye wana eza lokola bacellule na yo nzoto na kati ekomi kovieillir avant. yango omona moto mosusu aza jeune mais nzoto na ye eruye avant akomi lokola na âge avancé. moto akoza na 20 ans mais nzoto na ye eruye akomi lokola nzoto ya 40 ans. ozomona sikoyo mafuta mabe oyo eza na ba oméga 6 wana eprovokaka rui na kati. wana zelo papa oméga 3 na oméga 9 nde eza bien. oméga 3 na 9 nde wana nde biloko ya bien oyo epermetaka nzoto eruye te. donc mafuta oyo eza na oméga 3 oyo eza na oméga 9 eza mafuta oyo eza très bien parce que eza na ba antioxydant ebundaka contre rouille nzoto, contre vieillissement ya bacellule prématuré ya bacellule. eza lokola napesa exemple soki ozwi ebende otiki yango na libanda ezobetela mbula ezozwa moi ezozwa mai okomona ebende bandi kogate nde tolobaka na lingala. nzoto na biso na kati mpe soki eza expose na biloko ya mabe egataka. soki egate na kati nde tomonaka makila ezocircule bien te mai. donc c'est un peu ça. donc façon simple ya koexplike yango yango wana po eza un peu donc bandeko nzoto na kati mpe egataka na biloko oyo tozokotisa yango. donc papa continue oyo. voilà donc par rapport ya composition na ba oméga 3 wana nde eza classement ya liboso. classement ya mibale ezali par rapport ya ndenge nini mafuta esalameli. po mafuta nyonso basala yango par méthode de pression. mafuta nyonso ezalaka ndenge nini bazwi matière première nango baniki yango mpona mafuta ebima. baoyo bauta na Afrique bayebi ke soki ozwi mbila otie na liboka otuti yango otuti ozwi matiti nango wana okamoli yango bien
ebimisaka mafuta. Oui, oui. Donc méthode il y a pression et ça peut façon ya ko classer ba mafuta. Pourquoi? Parce que ba mafuta mususu ba presaka ngo à froid, c'est-à-dire bazwi nzete to makasa to bambuma oyo ebimisaka mafuta baniki yango bakamoli yango mafuta ye kobima yango na bango bazwi. Mais ba mafuta mususu ezalaka lekisi yango na baprocédure chimique ebele balongoli babakisi yango omona babakisi babiloko balongoli yango omona awa na bamboka poto par exemple omona batie mafuta ya masango soki mpenza ovandi otuni so ata soki olie lisango okosentir teke lisango ezalaka na mafuta donc bamafuta ebimaka na biloko moko eyebani bien te ezalaka baprocess basalaka après ezalaka kokamula bakisi donc basalisali toloba bikilakila donc na usine basali baprocess ebele donc eza bamafuta oyo tobengaka mafuta moko transformé bahuile moko transformé eza susu vraiment naturel te ndenge ebandaki na ndenge ekosila eza susu eloko moko te eza susu naturel te wana deuxième critère ya classement. Troisième critère ezali likambo ya température à la cuisson babenga yango critère ya point fumé donc oyeba vitesse nini mafuta ebimisaka milinga soki botia yango na moto. Donc papa telema wana donc na cadre na biso ya classement il faut koyeba pe mafuta no tango ozolambela otie ndenge totiaka na kikalungu to na nzungu lingo kalingelo soko otie mafuta il faut yeba vitesse nini ezobimisela milinga siko soki ebimisi bon expliquer biso nanu kase par rapport ya wana voilà nayebi ke na kosukisa kuna me yango nde koko intéressé batu koleka. Donc soki otie mafuta na moto bamafuta mosusu ezalaka ate échauffé eyebimisa milinga te. Bamafuta mususu otie kaka sika nanu kutu échauffé pena teke po osalela ngo déjà il faut fungula bafenêtre bao bazana balarme omona alarme déjà badi obeta omona mafuta nanu kutu ebeli te po basalela ngo mais déjà milinga se bani kobima mais ça ba mafuta mususu otie aza posé a chauffer na ye milinga aza posé donc voilà pesa critère ya monene ya classement wana kute koza parmi les meilleurs critères peta ya classement ya mafuta et que yeba naka boyoki papa lobi eza na ba mafuta mususu otie dès que otie kaka na moto milinga déjà c'est bimi donc wana déjà eza ba signal o ezolakisa déjà qualité ya mafuta donc eza biloko ezosala ke ndenge nini okoki koclassifier mafuta na yo ya kolambela papa avaze. Voilà donc na classement ya liboso nalobaki par rapport ya bacomposante richesse ya mafuta na baoméga nde nalobaki mafuta ya liboso vraiment oyo ezoya na liste eza huile d'olive wana liboso na oyo eza mieux. Voilà oyo eza mieux donc huile d'olive eza mieux. Donc papa lobi ke na ba mafuta na ko etali classement mafuta eza mieux eza huile d'olive mais tolingi papa a expliquer biso on a nini huile d'olive parce que nga natalaka toujours ba valeur o bachaka natalaka ba valeur o bachaka soki natali même huile d'olive nazomona ke aza trop gras kaka mafuta eza kaka trop gras kaka mais expliquer biso pona yebi ko lobi ke tokozwa quand même oyo eza moins mauvais. Voilà. Donc parmi les mauvais, mais il y a 10 000 les premiers. Donc tu as une huile d'olive. Papa expliquer pourquoi la classification na yo na mafuta ya liboso mutakoyo ko sala choix eza huile d'olive. O expliquer l'histoire. Parce que huile d'olive est riche na oméga 3. Eza na oméga 3. Oui. Okay. Et puis na régime méditerranéen, et si ka ba consommer huile d'olive, c'est-à-dire ba pays où ils ont Europe tout autour de la Méditerranée, ba Algérie, ba Tunisie, ba Italie, ba Espagne, ba Portugal. En tout cas, ba to ba consommer huile oil, ba tikala ko zala jamais na problème à santé dû na consommation ya huile oil. Ba consommer ngo pour na kolamba, ba consommer ngo pour na assaisonnement ya ba salade, ba consommer ngo même ya mobesu pour la richesse ya composition nango. Et puis huile d'olive souvent ba traitement mingi te. Et zalaka ka ba pressango à froid au mona
mbala moko ba conditionner yango Okay. soki basalaka mwa ba traitement ezalaka vraiment ba traitement mingi te Okay. donc ezalaka vraiment transformé mingi te ko eleka d'ailleurs bao bavandi na ba pays wana souvent bazwaka kaka olive yango ndenge ezali olive kaka ba fruit ya olive wana bazwaka yango kaka même na bandako mona bazonika yango ezobimisa mafuta bazwimba yango mafuta babandi kosalela donc eza huile moko oyo basala yango mpenza batransformation mingi te donc eza ndenge neti oyo bakomi eza organique eza beaucoup plus naturel. Parce que ba huile yango eza différent omona ke eza huile d'olive mususu eza organique te nayebi te papa so okoki koexplike biso ntango bazokoma organique mususu eza nango kaka bakomi huile d'olive kaka tout simple sikoyo naki huile d'olive yango il faut surtout tosala biso choix oui sikoyo explike biso ntango parce que ntango bazokoma organique elakisi ke bisika balonaki yango banzete ya mafuta oyo banzete ya olive ba olivier ekolaki na mabele moko batiaki ba engrais chimique te et puis ba semence ya mafuta oyo eza transformé te batikala ko manipuler yango na laboratoire te eza naturel balona ngo na mabele moko oyo eza traité na ba engrais chimique te engrais naturel tant pe ekoli batraitaki yango baentretenaki yango na baproduit chimique te wana olive yango moko naturel wana olive yango moko wana ntango fruit ya olive yango moko ezokola batraite yango naturellement ezala o bainsecticide mpona koevite banyama nyonso basaleli ezalaki naturel yango wana ntango mpe babuki yango bakei baniki yango bapresse yango kaka ndenge ya naturel babimisi yango ozomona babengi organique donc mais biso tozotanga organique toyebi te mamokili ya bakongo lelo eza organique donc yango nde ezalaka huile la meilleure mpenza te mais la moins mauvaise parce que mafuta eza kaka mafuta papa na nini aloba eloko moko mama ntango ozokende osomba mafuta na yo oui eza huile d'olive mais bomoni différence malgré eza huile d'olive mais eloko na eloko ezala différent nango yango bomoni ke soki oke kosomba biloko huile d'olive azalaka cher aza huile moko aza cher surtout soki aza organique azala cher papa explique alobi ke huile ya olive oyo eza organique donc ndenge baloni yango huile olive wana ezokola na makambo nyonso eza naturel bazotia yango banini te bakisi te baproduit chimique te mpo ebota yango omoni ke ntango bazotekela biso na magasin balobi ke huile d'olive oyo eza organique donc soki olingi osala choix na yo kotala mbongo te tala santé na yo parce que santé na yo papa eleki nyonso donc ntango oke na magasin omoni ke nalingi nasomba huile d'olive kosuka kaka te na kosomba huile d'olive na kati ya huile d'olive tala mpe parce que eza na bahuile d'olive mosusu mpe eza huile d'olive bakisa basala boye luka quand même oyo eza na qualité ya bien ndeti toza na huile d'olive na biso oyo eza organique donc nakoconseille yo soki osombaka huile d'olive luka oyo bakomi organique eza cher par rapport ya huile d'olive normale mais eza mieux pour la santé papa expliqué biso batunisien baalgérien bautilisaka huile d'olive oyo mingi ezalaka très bien pour na kosunga nzoto na kati to continue papa voilà donc na classement toza na ya liboso huile d'olive nsima nango toza na huile de tournesol oyo huile de tournesol ya sunflower nde yango ye na deuxième yango nde ye en deuxième position mais edépendaka na traitement esika basalelaki yango mais par nature huile de tournesol eye en deuxième position après huile d'olive par rapport ya richesse nango na baoméga et par rapport mpe ya apport nango na kati ya donc tournesol oyo tobengaka sunflower en anglais huile ya tournesol merci beaucoup na test ila ye déjà azalaka déjà très éveillé assez akomelaki ngango na français ntango nazoluka merci mama test ila nzambe apambola yo donc huile ya tournesol après quoi vient l'huile de noix de coco coconut oil donc kokoti oyo biso toyebi comme kokoti oyo toliaka soki topasoli mokokoli nango wana basalela yango mpe mafuta yango wana tozobenga coconut oil yango nde ezoya en troisième position et
en quatrième position. En fait, bah, oui, les ébélés. Bah, oui, les ébélés, mais par rapport à Bola mafuta mbila te awa na yebite soko zotala ka par rapport à oeza awa to ozolobela mafuta mbila eza na mwasi na lobela ngona na sima na kolobela ngona sima voilà donc mafuta mbila pe eza dans le classement mais eza moi na C mais cela ne veut pas dire que eza ce qui m'a bendé nyonso eza mafuta. Donc après huile il y a noix de coco ou en anglais coconut oil. Tout ça na huile de sésame topé mafuta il y a vanilla. Donc eza mafuta moko pas très grasse, eza très légère. Trop bien même. Eza peut très bien. Oko ça lango pour na friture, oko ça lango pour na cuisson, oko ça lango même pour na barbecue. Eza vraiment légère, eza na odeur moko pe ya bien. Eza na odeur moko pe ya bien, eza na risque penza connu te o eko causer na santé. Dégâts oui. Eza ba mafuta ngo eza nango bien mais par rapport pe ya koyeba na nango na ndenge ba misana kosalela ngo nde ozomona ba classement oyo. Donc nzoto na nzoto ekoki koyeba mafuta nini ezo sepela nango koleka. Lokola pe ba goût na ba couleur pe elobaka. Mutu supe mona huile d'olive alinga nango te amona ba goût pe na malamu te. Et papa adolo basiko makambo santé. Par rapport à la santé, donc classement est bien par rapport à ma composante nango. Tozana olive, huile d'olive, huile de tournesol, sunflower. Après tozana huile de noix de coco. Après tozana huile de sésame. Tozana huile de sésame, papa. Ok, na biso mbango trop. Na yena zomi somo mukesima. Après huile d'olive, to moni que tozana huile ya tournesol ou to benga sunflower. Après tokei, to lobeli ke tozana huile na biso végétale. On lobeli déjà huile végétale. Na lobeli yango. On lobeli huile végétale. Siko huile végétale oyo parce que na mona ka yango ba mama mingi to utiliser yango tout ça ila bana ba friture, ko ça ila bango ba pomme de terre bokalingi ba chips na bango bokalingi. Lobela biso na huile végétale parce que au classant ngo pena na mwa suka. Est-ce que eza bien vraiment to longola likambo ya goût ah tozo lobela santé il y a rien il y a goût parce que santé na yo eza na prix à payer eza likambo ya goût te to longola nanu o etali goût par rapport ya santé pour na huile végétale et lo nini ko lobela biso na huile ko en tout cas huile végétale eza huile batuming basali laka eza pe présent dans le marché eza huile moko eza mabete eza bien. Mais ça fait partie de la huile oyo et les canaux à moins transformation, moins mingi. Yango usage nango faut ezala limité en termes de quantité. En termes de quantité. Parce que tout ça peut na likambo ya koyeba quantité ya kosalela. Pourquoi? Huile rosa nango bien. Atako teza numéro 1. Mais eza likambo ya quantité. Na lobaki na introduction na biso ke biso ba congolais tous avons l'habitude vraiment à resaler la mafuta lokola mai tant to lambaka parfois et habitude on a to memango ti awa parfois na poto omona mutazo sala na mafuta depuis a fungola ki molangi boye ezokotanga recommandation ya ba nutritionniste recommandation ya ba nutritionniste pour la santé na biso bato quel que soit bolamu topé ma bon oui la ma pepe des alaté ya mafuta et ça faut consommer une cuillère par jour par personne yango papa na lingi na donc eza likambo er moko ya quantité donc qualité koza nango penza makasi mais il faut to eba ko récupérer côté quantité donc faut to éviter abus pour exagérer ne balobaka tout excès nuit. Papa, avant de compter na quantité, parce que au devancer na quantité, toza na mafuta oyo parce que na lingi pour tozo lobeleza communauté africaine, spécialement ba congolais tout ça, mafuta oyo ba maman congolaise mingi ba sali la kango. Pourquoi? Parce que ba lobi mafuta mbili eza mabe. Mafuta mbila lokola eza mabe poto to kota na explication mafuta mbila. Ba bi mafuta mbili eza mabe, alors ba sali biso mafuta oyo balobi oyo eza bien eza intermédiaire pour mafuta mbili ezopesa malade kutu même na ba rayon na ba surface ya minene komona ke balongola ngo bateka yango sute mafuta
mbila ekoma kaka na bamagasin exotique tout ça ya baagene mais soki otali pene na bamagasin pene ya minene boye tout ça omonaki mafuta mbila ezala su te sikoyo batiela biso mafuta oyo nalingi sikoyo olobela biso par rapport ya mafuta oyo parce que eza na bato mingi bazoutilize yango babi oyo nde eza bien eza healthy eza bien utiliser expliquer biso nano par rapport ya classification osali est ce que mafuta oyo eza ndenge nini tosolola nano likambo ya mafuta oyo ok donc mafuta oyo pour commencer eza mafuta ya mbila à 100% te soko otangi awa komona bakomi red palm fruit et puis bakomi Rapeseed oil. Rapeseed, yeah, Rapeseed oil eza na bosani soki mama teste ila akopesa biso traduction nango na français eza basangisi matière moko boye basalelaka mafuta na mafuta ya mbila nde sikoyo babengi yango awa healthy oil for cooking. Donc kombo nango carotine ezali composante oyo epesaka mafuta mbila couleur rouge ba couleur oyo lokola omoni tomate ezala na carotène carotte ba couleur rouge jaune orange oyo tobengaka ba paprika omoni eloko epesa yango couleur rouge couleur jaune couleur orange eza matière mo babengaka carotène en anglais carotine mais babengaka yango carotène. Donc carotène eza contenu nde na mafuta ya mbila et non na Rapeseed oil. Donc basali moi mixage moko eza une façon kaka ya ko faire consommer bato mafuta mbila moko boye basangisa na mafuta mususu oyo eza vraiment mafuta mbila pure te zomona mais pona ko consoler quand même bato bayebi bapesi yango kombo ya matière oyo ezalaka mingi na kati ya mafuta mbila carotène zomona et puis batie susu healthy oil for cooking. Bakomi awake ba natural antioxydant ezali bon. Eloko oyo esalaki mafuta ya mbila baba na koloba sur yango ezali le fait que na poto awa na bafriki te na bapays wana kuna expliquez biso ngona bien po oyo déjà tozomona asali yango ndeti mafuta mbila mais mafuta mbila te donc esangani ba two in one ba three in one ekomi déjà na mwa doute moko boye parce que eza yango moko te sikoyo bato bazopréféré yango ke mafuta mbila yango moko sikoyo expliquez biso na mafuta mbila yango bon soki mutu aza na nostalgie ya mafuta mbila akoko retrouver quand même une partie ya mafuta mbila awa. Maman alobi huile de colza. Voilà. Merci beaucoup pour la... Merci maman présidente. Bazui huile de colza. Oyo eza matière mususu basangisi yango na mafuta ya mbila nde epesi eloko oyo mais bapesi yango kombo ya carotine oyo eza composante makasi ya huile de palme. Donc c'est une façon ya koattirer bato oyo basalelaka mafuta ya mbila bakonsome oyo lokola baudi opekisa mafuta ya mbila. Donc eza nango bien nayebi composante nango makasi te mais une chose est vraie eza biloko basangisa. Donc mpona kolobela mafuta ya mbila donc mafuta ya mbila na méthode ya mibale oyo tolobaki méthode de pression. Ceux qui va presser mafuta mbila à froid, c'est-à-dire ceux qui ont ndenge ezalaka en Afrique, bazwika bambila, batuti to baniki bakamoli yango, babendika mafuta, eza vraiment healthy. Ata mafuta yango ezokangama nde tomonaka ozwi boyo tie boye ekangami ndeko kolanda ndenge ezokangama wana te. Bato ebele bazokanisa ndenge mafuta ya mbila ere moko ekangamaka yango nde ezoya kosala baclotte na kati ya nzoto. Nalingi naloba eloko moko mafuta ya mbila eza riche en fibre, riche en protéines, riche en carotène wana. Et puis parce que uti na mboka na biso attaque africain yango olingo promouvoir mafuta na biso te nazosala promotion ya mafuta mbila te mais nazoloba parce que balongola ngo na bashop balongola ngo te nakosuka napesa raison nini balongola ngo. Donc mafuta mbila eza riche en fibres, eza riche en carotène, eza riche en antioxydants. Ozomona eza pe riche en protéines. Bien que mafuta mingi ezalaka 0 en protéines,
zéro en fibre net mingi tozomona elika na bausine sikoyo le problème eza nini tokonsoma mafuta mbila en Afrique totikala koyoka makambo ya te ko mafuta mbila esali boye c'est vrai moi ezali mais le problème eza wana eloko oyo eza naturel eza na bafibre nango bafibre wana ejouaka rôle moko boye na kati mpona digestion mpona transit intestinal et puis mpona absorption ya biloko eza na kati ya produit neti mafuta mbila soki okonsome yango eza naturel bafibre nango ekosala ke epermettre oyo digere nzoto na yo ekoabsorbe kaka oyo eza nango besoin donc mafuta mbila wana ekokota te ekende konuire na santé na yo ekende kotia yo bacholesterol eprovoke yo baproblème wana ntango produit eza naturel mais le problème sikoyo ezalaka nini ntango produit ekomi transformé ntango ekoti na usine nde esika makambo ebebaka omoni mafuta mbila oyo bapekisi awa na poto bato mingi yo nanga peut-être nano tomona ngo boye te mafuta mbila oyo bapekisi mpo awa na poto mindele baliaka na bango mafuta mbila te balambela yango te mafuta mbila sikoyo eza mafuta oyo ezalaka le moins cher mpona bausine alimentaire basalelaka yango mpona babiscuit mpona bashokola mpona kokalinga biloko oyo nyonso bakalingaka na bausine eloko lokola bacrisps nayebi te na français babengango nini biloko pomme de terre bacrisps voilà mpo bakalingaka yango bashofa yango na mafuta mais ezalaka mafuta mbila sikoyo mafuta mbila wana ezalaka oyo biso toyebi te ezalaka rouge eza na bafibre eza na baprotéine ezalaka mafuta mbila moko transformé na usine c'est-à-dire balongola couleur nyonso rouge jaune orange balongola bafibre nyonso balongola na solo etikala lokola mafuta ya pembe lokola plateau lokola papier de mais mafuta mbilo balongola na bashope ezalaki rouge papa non nazopusana balongola mafuta mbila oyo eza nuisible eza mafuta mbila oyo wana mpona nini à partir du moment où ezalaka so na fibre te bacarotène biloko nyonso balongola etikala kaka mafuta moko basalela ngo kaka na usine na industrie eza mafuta bato basombaka te balia na bandako mais oyo sikoyo balongoli na bareyo eza mafuta oyo ya rouge jaune orange normalement il fallait kaka bapekisa mafuta wana industriel epai ya bato basalaka ozomona donc mafuta oyo bapekisa eza mafuta oyo biso tomisanaka komona te mais toza na mokili moko soki décision ekwei ozomona ntango décision ekwei même na afrique mpe bazo interdire bato mafuta mbila bazolobaki mafuta mbila eza mabe mpona santé même na afrique bakomoluka mingi koutilize oyo eza huile d'olive parce que babike huile d'olive nde eza bien par rapport ya mafuta mbila donc nayebi te oyo ya biso kuna mpe ekomi nango transformé yango wana ekomi mpe danger eza susu naturel te par rapport ya commerce faut multiplication ya produit ezala ebele eza susu mpenza ndenge ezalaka te yango bakomi kointerdire yango bon mafuta mosusu ekomi mpe transformé ezali mais une chose est vrai aussi na afrique mpe bakomi koadopte bahabitude alimentaire euti mikili ya poto avec globalisation avec Facebook réseaux sociaux parfois ntango bato bazobela il faut pas kotarget kaka mafuta mbila boyebi te biloko nini mosusu bazolia oyo ezosalaka peut-être en conjonction avec mafuta mbila ekokopesa santé malamu te donc soki okei na afrique ekomoni bazopekisa eza kaka na bamilieu urbain esika bato bazomeka kovivre lokola na bapoto kende na bafin fond ya bavillage na biso okomona motu te azose plaindre na mafuta mbila makambo bacholesterol wana na bamboka eza te na baville pourquoi mpo bazolia biloko ya transformé mingi ozomona mélange nango ale bakomi sikoyo komona neti ke mafuta mbila ozomona or à part mafuta mbila eza na biloko ebele oyo ezokose bango baproblème ya cholesterol et la plupart eza biloko transformé lokola bacharcuterie lokola biloko ezalaka ready to cook osomba eloko na alimentation otie na micro-ondes olembala moko biloko wana kala ezalaka mpenza mingi te na afrique ou bien bato bazalaka kolia yango ezalaka bato moko boye oyo tozala kobenga bato ya mbongo baclasse aisée bango nde bazalaka kobela bamaladi wana mingi mais lelo loko ekomi à la portée de tout le monde en afrique
même les pauvres akomobe la cholestérol akomosala ba diabète ba nini ozomona donc mafuta mbila en soi yango moko soki eza naturel eza na ba fibre nango na ba protéine nango na ba colorant nango na ba solo nango soki eza nango naturel tozwaka mbila na biso baprese yango babimisi yango ekozaka problème te eza kaka po mbongo business ekomi tellement makasi ya fo ekomi ebele mais dans tous les cas même ceux qui ont la fibre même pour favoriser digestion et ça quand ils ont consommer ebele trop te toujours consommer yango papa nalingi nakota na likambo ya consommation tolobeli likambo ya bamafuta to expliquer mais sikoyo tolingi tokota na consommation mama azolanda biso papa azolanda biso to remarquer que biso na communauté na biso africaine bato bazoutilize mafuta ebele na biloko mama kolamba ta mosusu mipiku misato ya pondu mais omoni modele azotya mafuta lokola tolobi ke huile d'olive eza bien ye sikoyo akangi kaka huile d'olive eza bien donc ntango azokende olamba pondu ne akozwa pondu azojubula mpena mafuta sans kutu ke amesure ata mafuta azosalia donc problème mosusu toza nango eza problème ya compréhension ntango babi kaka organique ye mpo na ye donc akomela yango ndenge alingi akolia yango ndenge alingi balobaki eza organique eza bien mpo na santé or balobi eloko nyonso tout excès nuit sikoyo problème eza awa mafuta aza na bacalorie ebele tolingi todemontre mwa moke par rapport ya huile d'olive ndenge aza boye bomoni molangi oyo ya 1.5 litre soki otali na nini bavaleur calorique nango bouteille oyo mobimba ezocontenir 3500 et quelques calories mutu déjà na journée moko okoki kodepense 2200 te 2500 calories te soki oza mobali mais oyo molangi mobimba eza déjà 3000 et quelques sikoyo imagine toi soki ozolamba pondu par exemple 3 pondu ozolamba 3 pondu na yo ozwi molangi oyo omona mutu mosusu omona atie déjà presque un tiers azwi déjà un tiers ya molangi oyo donc un tiers déjà nango epesi déjà 1200 calories sikoyo ntango akobakisa mungwa ocomprendre papa abakisi mungwa asilisi na mungwa atie babouillon atie bacube magie bacube magie na kati atie babouillon atie babiloko ebele na kati omona kaka 3 mipiko alambi wana ya pondu soki osali totalité nango na bacalorie omona epesa déjà presque ba 3000 nzuma pondu mobimba ya 3 wana epesi ede ya 3000 calories bon akolia yango ye moko te bien sûr mais ntango akobakisa baccompagnement ntango mosusu azolia yango na mosuni to alie mpe fiche ubie makayabu oyo badindisa lisusu mafuta na kati oyo makayabu eza susu na mungwa na kati nyonso wana eza susu na bacalorie ntango akobakisa yango lisusu azwi lisusu fufu ya monene ozokomprendre papa fufu lisusu ya monene parce que eza biloko mosusu ezalaka mpe na sucre na kati sans pour autant oyoka sucre parce que biloko mosusu okolia yango sucre eza te mais eza sucre mpe eza na kati akobakisa susu semula monene oyo eza susu na baféculent lisusu ebele ale siko composition nyonso wana ale soki otali omonake ale na journée moko donc bacalorie eleki ale biloko ebele oyo nzoto na ye ezalaki besoin donc eloko nyonso ozokotisa na nzoto na yo oyo ekomi excès nzoto na eza so na besoin nango te sikoyo mabe eza nini bamafuta oyo azalaka nde na bafibre te voilà c'est ça un grand danger le grand danger yango wana parce que biloko oyo nyonso papa ekonte na bafibre yango epermetaka digestion donc biloko eza na bafibre donc biloko ndeti balégume bafruit babiloko wana nyonso eza na bafibre nango na kati okoli yango ebele atoke na excès nango mais comme eza na bafibre na kati digestion nango eza facile mais soki otali na bamafuta oyo otali na bacomposition bakokoma mpena fibre zéro protéine tala bamafuta nyonso ntango ozokende osomba tala omonake na bacomposition nango bakomake eza na fibre te eza na eloko moko te oyo eza bien donc yango omoni ke mafuta ata aza olive mais esengeli na yo oyo utilize yango toujours na quantité moko mokie donc otya mafuta ebele te mpo aza olive ndeti boye nga nakopesa bino exemple okolamba ata mosusu bapondu ndenge nazopesa exemple maboke misato ya pondu olingi otya quantité na yo oyo ndeti soki eza nga nakozwa ata mosusu 3 maboke wana nakosala ata mosusu 1/15
ya mafuta eza kutu pe ebele kaka eza ka ebele donc nakotia mokie siko stratégie na ngai eza nini mpo nayebi ke mafuta soki eza bien na nzoto mais ezala pe na quantité parce que papa ozoloba likambo bakuyere awa ya mafuta lobela na likambo bakuyere ya oui mafuta. donc quantité recommandée mpona mafuta quel que soit mafuta ezala olive ezala mafuta mbila ezali 1 cuillère par jour et par personne. 1 cuillère par jour donc cuillère yango bandeko zoyoka donc soki olingi mpenza ozala strict ko na ndako koza 5 par exemple yo papa na bana misato donc olingi olia mafuta ozwi mpenza cuillère oyo ya monene wana moko mibale misato mine 5. C'est ça le minimum oyo nzoto na bino eza nango besoin wana eza banutritionniste bato balobango donc mafuta oyo quantité oyo okoki kokonsome na journée moko s'il vous plaît eza cuillère moko kaka donc ozwi cuillère omoni cuillère oyo toliaka wana omesure cuillère wana yango wana nde quantité na yo oyo esengeli olia mpona mafuta parce que mafuta aza na fibre te siko biso totala biloko na biso ndenge tolambelaka yango ndenge totiaka mafuta tala ndenge tolambelaka yango otie mafuta ebele na kati otie bamungwa otie basaisonnement ebelebele après biloko eza nango légume bato ebele komona ngai vraiment nazolia na nga bien naliaka balégume mais légume yango oliaka yango olambaka yango ndenge nini onga naliaka kutu biloko wana te nga naliaka kaka pondu yango olambaka ya ndenge nini papa eza pasi mingi ozomona moto alambi pondu mafuta likolo mafuta mpenza ozomona mafuta eza likolo siko mpona ye eza bongo nde eza eleli ya malamu eloko ezosala pondu eza quantité ya mafuta ntango ozotia mafuta ebele oyebi te combien ozokonsome siko bageste nyonso tosalaka everyday oyo tosalaka chaque jour okomonaka aleo na le mafuta lobi olie au bout d'une année okonsome combien au bout d'une année on lit bacalories combien on consomme bacalories combien au bout d'une année ce qu'on a kaka inconscience wana ozomona kaka eza na ngwe lokote yango ozomona bato ebele bazotambola na nzela baza ba malade mais emimi na noté consommer sans pour autant se rendre compte que un jour et qu'on ça la retour et pas na yo donc et puis eza na aspect moko na nga na loba omoni soki toye na mafuta mbila awa yango eza na bafibre ekobima elfi koleka oyo eleka na Égypte mafuta mbila naturel parce que yango au moins eza na bafibre oyo ezopermettre kodigere yango yango omona na bamilio na biso rekile na bakongo na baafrike esika baliaka mafuta ebele na bavillage jamais mafuta ekozala bango problème mpona nini bafibre ezali ezofiltre mafuta na kati ya nzoto ezoretenir oyo eza nango besoin oyo nyonso bafibre eza te donc ndenge okomela yango ndenge ekokota na nzoto oyo ekokoka kotraite etraite oyo ekokoka kotraite te efandeli omona poids ezomata poids ekitaka te okose pose la question yango eza important mpo biloko nyonso ezalaka na fibre te ezalaka difficile à digérer soki olingi ozala en bonne santé il faut ozala na digestion ya malamu sikoyo bamafuta oyo comme eza na bafibre te ese digéraka difficilement soki ekoti na nzoto alors eloko oyo ekotaka na kolia esengeli nango ebima soki ebimi te yango esalaka interférence na kati ya nzoto mafuta soki efandi na kati ya nzoto mafuta lelo le mafuta olekisi quantité efandi lobi olekisi quantité efandi après ebandi kokanga circulation na yo na nzoto bino mo boyebi bamama soki ozosala meme mosala na cuisine eke mafuta ekangi na sink omona mai ezoleka lisu bien te la même chose esalamaka na nzoto soki mafuta eza mingi na nzoto omonaka circulation ekomi bloqué yango omona bato mosusu omonaka pour asali AVC omona déjà makile komi clotting circulation eza susu malonga te omonaka boye mutu pour akwei donc yango ozomonaka il faut kosala très attention yo moko omilinga na biloko na yo ozolia donc yeba baquantité na yo oyo ozotia na kati ya biloko donc eloko ya malamu tokoloba na cooking na yo na elambeli na yo soki ozolamba bapondu ozolamba balégume privilégier biloko eza na bafibre mama kata matungulu na yo ebele kata bandembi na yo ebele kata bapoiro ebele biloko wana nyonso eza naturel
eza bien ntango ezokota na nzoto ezosokola na nzoto. Donc lamba biloko lokola ozolamba kisi ya komela mpo ozwa guérison. Tia balégume na yo wana nyonso ebele, déjà bamatungulu eza na basucre nango naturel. Bapoiro wana eya na basucre nango naturel. Soki otie bapoiro na yo biloko na yo ebele, juste mwa mafuta na yo moke, omoni ke pondu na yo eza elfi. Eza elfi, eza danger te pona. Eza danger te. Juste mwa mafuta po biloko ezala mwa lailai. Mwa lai eleka pe. Ezala mwa lailai. Ngala opesa exemple ya moteur mingi. Omoni moteur soki otie mafuta ebele, o déborder, o bebisi. OK. Ozomona. Soki otie mafuta moke, il faut juste quantité oyo eza nango besoin. Donc même mafuta tozana a besoin mafuta ebele trop te, et surtout que la plupart eza transformé ndenge tozoloba eza na ba fibre te. Yango pe bato mususu oyo baliaka mafuta mingi na ba biloko mona pe constipation. Tozana bato ebele ba constipation. OK. Et puis en Afrique, différence entre Afrique na bamboka poto esika tozali, na Afrique mo eza makasi. Chaleur eza makasi. Bato pe bato kaka. Rien que le simple fait de tambola, ndenge bato kaka ba mafuta oyo ezala kekise na kata ezobima. Voilà. Mais awa mboka malili bato mingi pe nyonso basalaka soit ya kofanda. Bon, na kopesa exemple simple en Afrique bato basukolaka bilamba elongo na maboko, nyonso wana eza mosala. Awa toza na ba machine, ozomona. Donc différence ezali. Okomona le même mafuta mbila oyo na Afrique ezosala rien awa ezosala badega. Donc yango papa totikalika na 5 minutes tozosisa déjà émission na biso. Tozosenga na bandeko na biso nyonso. Luka ozalata na 30 minutes ya exercice physique na journée. Ozomona oyo tozo consommer isengeli na yo obimisa yango. Eza na bato musu de musala na asalaka a dépensera déjà énergie naturellement. Mais yo mututa mususu musala na yo esengaka te ko dépenser énergie. Oza soit ya kofanda, ozaka vraiment active te. Luka activité moko boy oyo kesala ke otoka obimisa ba calories. Tozo kene déjà na période ya malili. Na période ya malili bato ebele bazwaka poids ebele. Donc luka activité moko physique eko aider yo. Omoni biloko tozo kotisa ezosenga tango ozo kotisa énergie, ozo kotisa ba calories, dépenser yango. Eza lokolo tie carburant. Il faut dépenser yango. Donc okofandisa yango ka na nzoto te. Donc pona oyo etali santé na yo esengeli na yo osala ba sacrifice. Biloko nyonso kutu tozoloba o mutu aliaka na ye bien papa. Mutu aliaka bien, aliaka biloko ne ya ba fibre, asalaka mo exercice na activité physique. Au moins biloko nyonso tozoloba azana ngo kutu besoin te. Siko biloko nyonso tozo insister nango kaka na bato bazaka kake. Donc alingi kaka, donc aboyi na ye. Donc ato expliquer ndenge nini okofanda 1 heure d'isto expliquer. Mutu soki aboyi ne ko comprendre parce que santé importance ya santé no za yoko. Alors tozo style saka na moi témoignage au mokie to kopesa bino pourquoi tozo involve tozo linga to insister bato bakota na régime ya malamu eza pamba te. Likambo ya mafuta o bozo mona monsieur Séverin aza à côté awa. Il y a un problème, il y a cholestérol. Donc, il y a un problème à makila na mtu papa expliquer pour chaque fois to lo bango ba msusu ba kota sika bazo kota o expliquer bango au fait eloko nini salama ki pona AVC ezala ki dû na nini mais quand on ko expliquer moi eloko wana eloko nini salama ki voilà nazaka victime ya AVC mais ezala ki conséquence ya d'abord alimentation au tozalaki nango donc maman Nicolas azali kolamba na ye normal ba mafuta nga côté na ngai nazalaki tout le temps omelette, charcuterie, mapa, mateka. Soki nasali milk na ngai déjà mateka mafuta. Voilà, mateka déjà mafuta. Soki nasali milk na ngai nazui chocolat na tie nazui sukali na tie. Et c'était comme ça presque chaque jour. Ezo sala. Voilà, natikala ko ya munene te ko na matapua menzoka na kati na ngai graisse. Omoni graisse mususu ezalaka ezoko sala ma autour ya ba muscle mutaye munene. Mais ezana graisse mususu ezalaka concentré kaka autour ya ba organe na kati. Moyo libanda boyeba ezate ba na ba organe wana. Donc graisse wana et empêchaka ba organe wana et recevoir oxygène makila. Yango no mona ka soki graisse salami bato mususu bayaka kokoma ba diabétique
balobaka na bango toujours baperdre mpo basala exercice mpo soki operdre poids te graisse viscérale oyo ya kati efandeli yo baorgane na yo ekozala bien fourni en oxygène te obana ozalaka na problème et puis graisse eutaka na bamafuta mais eutaka mpe na sukali soki ozokonsome sukali excès ya sukali se transformaka toujours en graisse ozomona yango wana tolobaka toujours il faut koyeba kodose nga nazala konsome na sukali mingi na mafuta mingi na mungwa lisusu po mungwa mpe ekreaka rétention d'eau soki ozolia mungwa mingi mai na kati ebana vanda bato mosusu bazalaka monene omona quantité ebele ya monene ne mai efandi mingi voilà or yango wana ezala soki otoki litanga ya motoki eleki yo na lolemo motoki ezalaka na mungwa donc yango wana faut kosalaka exercice mpo koki mpe kobimisa excès ya mungwa donc nga nasalaki à la fois cholestérol élevé eye kosala nga baclotte na kati makila ekomi mafuta ebele komokangama yango esalaki nga AVC mais entre temps nasalaki su diabète donc diabète cholestérol na tension artérielle élevée mpo baartère ekomaki bouché pression ya makila wana ekomaki koforce mpo baartère ekomaki bouché na bagraisse ecrée nga tension artérielle élevée bato mingi bazosala tension baokatisa nde eza basusi te eza kolia likambo wana papa tokolobela yango nsima parce que lelo na communauté komo omoni basusi mpe ezoboma bato asali AVC akufi asali bo azongisi boye mais dans la majorité eza alimentation des osala bongo et puis na alimentation ndenge toti olobela lelo oyo mafuta eza parmi les choses les plus dangereuses soki osaleli yango bien te eza utile na nzoto mais faut oyeba kodose quantité faut oyeba mpe ndenge nini ya kolambela yango nalingai juste napesa commentaire moko moke dernière classification mafuta oyo balobelaki point fumé ezalaki likambo ya koyeba température nini mafuta ebimisaka milinga parce que tokozala mafuta mbila deux sortes mafuta mbila omona oyo ezochauffe avant ezobimisa milinga omona mafuta mbila mosusu ezobimisa milinga te oyo ezowumela mpo ebimisa milinga nde eza mieux ke oyo ezobimisa milinga avant wana mpe eza critère oyo tokoki koyeba mpo bokozala na mafuta ya bien huile d'olive mais soki olingi otesta yango oyeba nini ekochauffe avant déclasse oyo ekochauffe na retard yango wana nde eza bien donc mama ntango ozolamba olingi oteste bamafuta na yo tiango kaka na kikalungu tala façon nango ndenge nini akobimisela milinga so omoni kabimisi pa milinga mbala moko mafuta oyo aza suspect donc yo moko okoyeba ndenge nini okosala en tout cas merci beaucoup papa na oyo oapporte biso na pokwa lelo ezalaki vraiment très bénéfique donc bozomona papa aza awa aza rescapé aza pasteur aza mosali na nzambe en plus ya foi ajouter la connaissance donc olobaka te nzambe mobateli nzambe azobatela yo mais yo moko mpe il faut sala baeffort donc omibatela mpe mpona oyo etali santé na yo donc ye mpe soki amibatelaki te alingaki akufa ke lola na lola bakosepela na ye mais na mokili oyo tolingaki tozange alingaki kende avant le temps heureusement nzambe apesi ye susu second chance to deuxième grâce azovivre yango omoni ke azopartage expérience na ye biloko oyo nyonso connaissance oyo nyonso azwi eza après maladie nde akomi koluka yeba eloko nini faut kolia tout ça parce que soki ayebaki yango te mbele peut-être que lelo toza na ye te papa oza vraiment na grâce ebele parce que nazoyeba même mokolo yango ntango AVC esali yo esalaki yo na katikati ya butu tozalaki deja ya kolala donc yango ozomona bato ebele bazokufa na pongi moto alali alamuki te akufi omona AVC ebetaki ye pendant azolala donc situation ye grave pendant azolala mais papa na biso awa azwaki grâce pendant que malade esali na ba 2h du matin nzambe asungaki nga nalamuki nayoki ye azogémir azosenga secours me nga nazalaki ya kolala heureusement ntango nalamuki na bengi ambulance na ba 2h du matin ye azoloba lisu te ti akei heureusement mais soki par exemple mutu olalaki na ye yo oyoki te eloko moko te mutu mpe ake na pongi olamuki kaka boye mutu aza deja ebembe donc tosala très attention programme na biso ezocontinue Elfi Cooking Competition
competition ba onyo so baza na savoir balingi ba partager ba même quelque chose na programme oyo boza vraiment les bienvenus. Oyebite combien de personnes au sunga, combien de bateaux au longola peut-être na ignorance. Donc toza sûr et certain papa na émission na biso et na bateau belé ba bénéficier nango pe ba changement. Donc changement et sa volonté à partir ya lelo dès l'obita mozo lamba banda déjà ko sala attention na biloko oyo ozo sala na ndako. Une femme sage papa bâtit sa maison, ce n'est pas seulement dans la prière, mais une femme sage, même dans l'alimentation, elle doit bâtir sa maison. Donc, ce que la femme sage, il faut même la même biloko oyo, ils ont contribué à la santé. Alors, papa, nana peso malobaka kapona moya souka avant que tu clôturer, peut-être que vous avez besoin que le biloko moko ya malam pour na bateau bazo la biso. Voilà, to lobeli mafuta par rapport à la santé, ngam nazo la bino na longwa na passé. Donc, na pe kunate kozela te ekwela yo na parce que ekwela ka ba to susuté et ko kipe okwela yo et ko kokwela na kati ya libota na yo. Donc soko landi biso lelo examiner ndenge osala ka makambo dès ce soir déjà soit décision bana ko changer. Pour ça qu'il faut changer brusque au bout ko bana ko changer progressivement ti jour ko koma na point ya bien au mona Kozélate, Likama et Komana. Ok, Kozélate, docteur un homme averti en vaut deux. Alors, qui vient à ma alors, merci beaucoup. À la prochaine. Bye bye. Bye.